Te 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 te, toya lokuta, tosaka lokuta, lokuta te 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 te, toya lokuta. Kaka biso tozoloba ke dollar emati, tokomisa gouvernement lokola ekunde, lokola fulu, koya kobwakelaka bango maloba. Ameme ta biso moko mpe toza na maloba oyo toza komibwakela te. Dollar emati na babare plein, okomona dollar 20 000, okokuta na bare 20 000 basi, 20 000 mibali. Yebisa ngai, biloko emati, ngai nakanisi kutu na bare to ekokita. Ndenge kaka dollar ezomata na bare, mpe to ya bato mpe ezomata. Ndenge biloko ezomata, kolia ya basi na bare mpe ezomata. Ndenge mpe dollar ezomata, to ya dépense ya mibali mpe ezomata na babare. Ata yo moko vraiment, esika nini tokokita, eh? Ambiance tata na yo, ambiance mama leki na yo, ambiance tata mwasi na bino, ambiance leki na yo, mama na yo azali ambiance, tata na yo mpe azali, amonaka makambo osalaka ambiance. Yo olukeli nga makambo, nabosani mbongo ya courant, nabosani mbongo ya ndako, ambiance. Koko na yo azali, ayebisaka yo makambo nga nasalaka ambiance. Yo ambiance, yo ambiance, yo nde ambiance. Yo soki nakangi yo, yo ambiance, yo na famille na yo ambiance, yo nde ambiance. Tokotala na ambiance, biso na biso na ambiance, tokomona ambiance, tokoluka ambiance mpe tokomona ambiance, tokobunda na ambiance, tokobina na ambiance, tokolela na ambiance, tokoseka na ambiance, biso nyonso ambiance.